Mokomso nyonso na général Soni Kafuta asenga bi: "Frère Max, omoni, un homme comme toi, faut ozala discret, hein. Yo oza moto oloba pamba te, hein." Pourquoi il a dit? Il m'a dit: "Abi, regarde, toi tu es dans les circuits des hommes de Dieu. Oza un circuit ya musicien. Donc tu connais certainement, tu connais beaucoup de choses. Ozomona. Donc oza mutu oyo esengeli, hein, ozala, ozala, ozala très discret." Ya solo ke Marie Misamu abota mwana ndeo ya Ruth, mwana mobali na pasteur en cachette, oyoka pa lisolo yango mpe oza au courant na yango comment? Bon, bakondi base confier epa na bino, bato ebele basala bino confiance, bazo se confier epa na bino. Vous êtes appelé ntina séjour de mort na bino, ntina na séjour de mort, de savoir garder des secrets. Eza makambo esengeli kobimisa te, eza malamu to mabe. Ngai na ye na ye se confier pa neti andoki etubeli mpa basango chaque samedi lokwa lelo boye, enganga Nzambe naye kosenga bolimbise masumu nga mango mai. Nalobi, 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 oyoka lobi en pleine messe, esango alobi abeki ngai namoni kutu Max wana ti se efistaka, esalaka page yango. Bato ebele bakimi na bango baeglise. Eza bato mosusu lelo balingi soki kose confier mpa basala na Nzambe, ils se disent: "Soki nayosi problème na ngai mpa pasteur, akopanza nga sango, akoloba, akobimisa." Un homme de Dieu est appelé à des retenues. Je réponds de Konanga. Un homme de Dieu est appelé à des retenues. Un homme de Dieu n'est pas un homme vulgaire. C'est un homme mis à part. Nasona pasteur Soni Kafuta dernièrement. Nayebisaki ye na bi: "I want you to keep." Nayebisaki na avanda ne kaka, agarder calme. Namonaki yango eza bassesse. Nayebisaki ye: "Pasteur, nayebi ete depuis un certain temps namoni ozwi silence, continuez na silence, ne réagissez pas, soyez calme." Famille ya Misamu, we do apologize. Et pourquoi okendaka komona pasteur Soni Kafuta mpona oyebisa ye ke aréagir te, agarder silence? Pourquoi okendaka komona concernant makambo Denis Lessie azoloba? Parce que son nom n'a pas été cité, hein? Qu'un homme de Dieu se permet de passer na medoba kobana limete na sende tina telle partie, papa, vous de vous cherchez quoi? Vous êtes à la recherche de quoi? Pardon, vous êtes à la recherche de quoi et vous visez quoi? Batia yoka, hein, batia yoka. Si na niveau évangile ezosimba lisusu te, oyo no kose repentir, Nzambe elimbisa ngai boye, abota to abota te. Ya ye sikoyo nini? Ser aza na bomoi te, papa. Naoloba tosaba vraiment na mowei, ndeko na nde respect ozala te. Bon, admettons kabotaka na bato wana, et après, hein? Admettons kabotaka na bango, et après carrière na bango esila na ndenge ya mabe. Aujourd'hui, il y a des pasteurs lelo maintenant bango basalaki batiaka nostalgique, hein? Il y a des gens qui sont restés nostalgiques. Ta na tonisaka stade ta, mais sala yango lelo, puisque Jésus ne change pas. Il y a des gens qui sont restés no nostalgiques. La Bible dit que Jésus ne change pas, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Si vraiment que Yesu wana oyo Yesu asalaki na wana acapable osala lelo, bakende otonisa stade de Martyr, batonisa lelo nini, batonisa baplein, c'est quoi, yaya? Shalom, shalom, bien-aimé dans le Seigneur. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta nsima na toya kolobaka Nzambe aboto kwaye lisusu wapi na manso azosalela biso. Un grand merci na bandeko nyonso to bala na biso de partout, baoyo basoutenaka biso. Là je vois notre papa pasteur Fezamisi ya la bouche autorisé de l'Éternel depuis Zurich, na filo moko ya motema ya Bivince Domo depuis Londres, mpe na mama Gisèle Lukelo motema, papa Emmanuel na Boston, mama Mami Mbunga na papa Blaise Mbunga. Nzambe alola amona bino. Bonzambe na bonzambe, Yesu nde mosukisi, le mal ne triomphe jamais. Bien aimé dans le Seigneur, bino baoyo bola na biso de partout, eza émission na bino Rien que la vérité. Bomona ye tosali ba émission moi mingi. Bien aimé dans le Seigneur, avant que tobanda émission na biso ya le Rien que la vérité, boza toujours connecté, bozwa bavérité ya mwa mingi. Bomoi Denis Lessie asala bamwa émission mwa ebele. Affaire sœur Marie Misamu abota bana mosusu en cachette, bien aimé dans le Seigneur, lelo enfin bozozwa la bouche autorisée oyo azali manager ya mwana na ye Ruth Misamu, oyo mpe ke ayebi Marie Misamu très bien. Bien aimé dans le Seigneur, à partir ya Paris, tomeka kosolola na ye, aéclaircir biso. Oyo Marie Misamu abota na Mathieu Madiane, aza na bana mibale bona bo. Il paraît ndenge bandeko mosusu bazosalela yango baémission. En tout cas, todécouvrir vérité ya émission. Aloba ba baporte Denis Lessie plainte, suite nango eza ndeni, plainte ekomi na niveau nini, tozo découvrir. Tobengi ndeko. Alors, shalom, l'homme de Dieu. Oui, Oui, shalom papa Alvin Bea. Ok papa, ozali en direct, o se présenter na bandeko oyo bazolanda parce que nasi nasalaki déjà présentation sur yo. D'accord, je suis le frère Aristote Kitambala. Nazali moko ndeko totavaka na ndeko Ruth Misamu comme manager na maison quoi. Ya maison. Ok, na Ruth Misamu oyo mwana Marie Misamu, non? Voilà, okay. C'est ça, c'est bien ça. Papa Aristote, tolinga mpe tozwa liloba na yo, tozwa mpe réaction ya oui. Ruth jusqu'à présent asali réaction moko te, a garder silence. Ezobima on dirait que makambo oyo ke Denis Lessie azoloba, barévélation prophète Denis Lessie asali sur mama na ye ke Marie Misamu abota mwana mosusu en dehors ya Ruth Misamu, mwana mobali en cachette. Mwana wana aza na Belgique, babota ye na pasteur moko azala na Limete. Ezobima on dirait ke makambo oyo ezobima ke eza ya solo, parce que aucun membre ya famille ya Marie Misamu atikali, eza grand frère, eza mwana ye moko Ruth Misamu, atikali kodémentir yango. Ezobimaki makambo Denis Lessie azoloba eza ya solo, ya solo Marie Misamu abota mwana mosusu. Papa, mpona kokende mosika te, déjà Marie Misamu aza na famille na Kinshasa. Ruth Misamu azali oyo, peut-être possibilité kocontacter ezali. Si c'est vrai Marie Misamu abotaki, aconfiaki yango epai ya pasteur, premièrement démarche ya liboso ezalaki pasteur alingi amona famille ya Marie, ke Marie abotaka quelque part, ayebisaki nga boye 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 boye. Wana famille elingaki ekota se décider autrement, baluka solution. Leur pasteur atrouve nango normal mpo aloba na internet, ekende lokola buzz. Donc pasteur alingaki atraite buzz na bato oyo nde bazoloba yango. Yango moni ke totiki papa asilisa oyo fallait asala. Ok, donc tokoki koloba te, koloba lelo ko papa aleki alobi oyo eza nango vrai te, mais alobi na net. Parce que Ruth Misamu akoloba, parce que tout le monde appelle, bazobenga Ruth aloba réaction ya Ruth, réaction ya Ruth, réaction ya Ruth eza te. Ruth atobimisa nzembo na ye, titre ye nde oyo eza sur le marché, oyo eza prioritaire, yango wana. Donc bafutilité oyo eza nango na nzela te, na sens te moyen répondre yango eza te. Beaucoup plus mwana wana nde abima aloba: ngai oyo mama atikaki ngai elo, bato bakozela nde yango wana, voilà. Sikoyo l'homme de Dieu, papa Aristo, est ce que Ruth ye moko te aza na volonté peut-être te ke akosala badémarche mpona ke ayeba leki na ye oyo ke nde Denis Lessie azoloba ke Marie atika leki, atikelaki ye secret? C'est comme si ke oza fourni baeffort moko te. Papa Alvin, leki oyo bozoloba aza mwana une année, 2 ans te, je suis désolé. L'heure babi aza na 17 ans, ok, donc aza déjà jeune garçon. Naki mwana poto lisusu, mwana 17 ans aza déjà jeune garçon oyo akoli, ayebi déjà makambo. Est ce que faut aluka ndeko na ye? Faut Ruth atemaki eluka ye? Marie akufaki, abi nyonso bomonaki Ruth azalaki partout na makambo ya Marie. Famille ya papa wana batiki kaka mwana azala cachette, babomba ye. Est ce que babombaka mwana aza motu? Tokolobaki Marie abotaki, abombaki. Siko après liwa Marie, biloko nyonso atiki na nkombo ya Ruth. Donc Marie aconsidéraki mwana wana te, mwana oyo ye moko amemi 9 mois na libumu, ata kobomba mpona public na famille na ye. Marie akotalisa bango te ke mwana nga oyo oyo. Biloko mosusu omona ke eza nango na ntina te. En fait wana bobeta lisolo ya jour te, mais ya mwana motu oyo amemi 9 mois na libumu, abwaki ye quelque part quand même. Donc neti yo ozali proche, oyebaki mpe Marie Misamu très bien, proche ya famille, manager ya Ruth Misamu, donc ozo démentir ke information Denis Lessie azoloba eza nango fausse, eza nango ya solo te? Eyebi kaka papa oyo information ya papa, eyebi kaka oyo papa alobi. Ye moto aza na bapreuve beaucoup plus aprouve na public, abimisa mwana wana po l'heure ayebi adresse, place azali na Belgique, aza na contact na famille wana, aluka abimisa mwana. Mwana mpe l'heure azoyoka biso, atika kopesa mokili mpasi, amibimisa. Aza da jeune garçon, mwana 17 aza déjà ya kokola, amibimisa, atia public na kimia. Nayoki une dame na Belgique otala ndeko mwasi, ozolinga osalir image ya ndeko mwasi lokola yo. Mama oyo omemi mwana 9 mois, olobi ke mpe na kata ya mwana suki awa boye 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 boye. L'heure ngai na se présente, napesi na kombo mpo nayebi ke non, je suis Aristote Kitambala. Mais l'heure bozoya kopesa batémoignage, ozose cacher pourquoi? Bimisa na Belgique place boye. Sala na nga eza place boye, adresse ya mwana yango yango oyo. La ezokende normal. La bozoseka-saka, nga naza place tel, kombo na nga nakoloba te, boye na boye, ezala na sens te. Donc beaucoup plus mwana wana nde asibimisa Ruth to famille, donc voilà, je ne sais pas quoi. Merci beaucoup, manager papa Aristote. Eloko sikoyo moko mpe ezokamwisa nga, ndenge nini Marie Misamu likambo ya bongo ke avant liwa na ye akokaki kopesa secret na famille na ye te, bayaya na ye te, baya jeje tozala na bango awa bien, que son âme repose en paix, ni na mama na ye to na baproche na ye, mais akende koyebisa yango Denis Lessie? Papa Alvin Beya, oza lelo personne publique, oza une star oyo eza na anglais, na français eza étoile, na lingala minzoto, parce que tout le monde azotala yo. Oza na dima na koconfier eloko moko secret moko proche, mpo naza moto lobi na kodévoiler. Mais ton frère, tes frères, tes sœurs, oza na facilité ya koconfier bango. Donc Marie aconfia papa Désiré Ruth Misamu, oyo aza lelo fierté mpe ya musique congolaise, mais azwi mwana moko asous-estime ye. En plus mwana ya mobali, toyebi bamama na fierté na bango, soki aboti mwana na ye moko ya mwasi na ya mobali, lolem. Oh là là. Allô? Allô? Allô, papa Aristote? Oh là là. Voilà, la connexion n'est pas bonne. Papa, que je crois bien que vous comprendre le message. Message est de qui? Là, ezalaki papa Aristote. Oyo azali manager ya Ruth Misambu, bien-aimé dans le Seigneur. Ye nde awuti kozala na micro na biso, boyoki explication na ye. Donc makambo Denis Lessie alobi eza nango lokuta. Ok papa, mpona kosilisa, obandaka koloba nini? Connexion ezali mobulu, ekataki. Connexion mobulu, papa. Je disais, toyebi bamama fierté bazala nango na bana bango ya mibali. Ok, Marie aboti, maboyi koconfier mwana na famille na ye, waki koconfier libanda. Soki bozongi, babi mwana aza na 2000, aza na 17 ans. So bozongi 17 ans passé, ezalaki déjà ba 2006 wana, Ministère du Voile volume 1 euti kobima. Marie succès fou, aotambola partout, obeta baconcert. Zemango atiaka wana, atiaka wana liboko to abomeka na libongo ata nini. Vraiment. Donc todema papa nde abimisela biso mwana wana, tomona ye na part ya Ruth Misamu. Aza eloko ya koloba te. Bato baconsommer titre ya ye nde eza sur le marché déjà, eza na YouTube wana. Bato baconsommer titre ya ye nde oyo asalaki le jour ya mariage na ye. Donc voilà quoi. Nzembo, chant asali, clip asali, titre ya nzembo ezali ye nde. Titre ya nzembo ezali ye nde, eza clip ayembi nzembo ya libala oyo na mariage, expérience tutu. Asali clip, eza déjà sorti, ebimaki déjà depuis le 15, eza déjà sur YouTube. Ote bato balanda bafutilité oyo, bakende basoutenir mwana d'une manière ou d'une autre. Ate kobimisa matériel na ye ya 5 titres, na titre médical oyo ayembaki, aremisaki baseigneur, ayembaki babundela ngai, babiloko ebele. Bato bakende nde kote wana, balanda oyo te, koaboutir nango na eloko te quoi. Voilà. Nzembo na ye eza wapi, na chaîne nini? Bako retrouver yango wapi? Baobeta na kati na YouTube, obeti Ruth Misamu. Na Instagram na ye akoma R Misamu, na Facebook mpe ezali Ruth Misamu. Donc bato so bakei, bakozala toujours na baactualité na ye nyonso, ekopesama na tous les trois chaînes wana: sur YouTube Ruth Misamu, Instagram R Misamu, Facebook Ruth Misamu. Voilà. Merci beaucoup, papa Aristote. Merci beaucoup, papa Alvin Beya. Ok, merci. Là, c'était les managers, il y a Ruth Misamu depuis Paris, en France. Lelo, Papa Max, shalom papa, tu es Papa Max. Shalom de Calvin, shalom la libota bana Nzambe, que la gloire soit rendue à notre Dieu pour l'opportunité apesi biso ya kokuta lisusu mokolo na lelo. Ma prière, que Nzambe aide biso pour que toloba biloba loba te, me maloba na biso ebondo mitema na bato, maloba na biso et ajoutant plus kati na kondima na bato, puisque nous ne savons pas qui est en train de nous suivre en ce moment. Alors moi, je pense que ba réseaux sociaux ezali instrument moko efficace Nzambe apesi biso, surtout pour le salut des âmes et non pour la bassesse et non pour la médiocrité et non pour des histoires qui n'édifient pas. Ok papa, réaction na non par rapport ya maloba ya oyo azali proche ya famille Misamu, ayebaki mpe Marie Misamu très bien, bazotravaille lelo na mwana na ye Ruth Misamu. Maloba alobi, papa, réaction na par rapport ya oyo tokoki kosolola na ye, olobi nini? Merci, ndeko Alvin. Narisi namonaki yango mpe na baréseaux sociaux. Étant lokola mwana Nzambe, esali nga mpasi na motema, nayoki mpasi na motema. Et je me dis, pourquoi bato bakoki kokita trop bas boye? Pourquoi des gens qui ont servi l'Éternel na kati ya mboka oyo, na nzela na bango, il y a de vies de gens qui ont été transformées, il y a des gens qui ont donné leur vie au Seigneur à cause de la prédication na bango, à cause de l'enseignement na bango, il y a des gens qui ont été édifiés jadis à cause na mateya na bango? Comment bayi kokita trop bas? Vraiment, ça c'est la bassesse, ça c'est la médiocrité et c'est une honte pour l'Église de mon pays. Paix à son nom, Marie Misamu. Nous sommes de pèlerins sur cette terre des hommes, nous sommes des voyageurs et c'est pesaki Nzambe kobenga oyo azalaki moyembi na ye, oyo azalaki mosali na ye, kokende kopema. Mais moi, je pense que nous sommes des Africains, ne fût-ce qu'un minimum de respect à l'égard ya bandeko batika biso. Marie Misamu akufa, banzembo na ye mokolo na mokolo ezobetela masanga na biso, ezobetela mangomba na biso. Est ce que tofutaka droit d'auteur? Quelle est cette église, dimanche, dans chaque fin du mois, baka: "Ah non, Alain Moloto akufa, topesa ata eloko boye"? Par exemple lokola, hein, topesa ezala na libota to na bandeko, ezala bamombaya, ezala bandeko Marie Misamu, bayembi na Nkolo ebele batika biso. Qu'est-ce que nous faisons? N'est-ce pas que nous avons bénéficié de leur vivant, bagrâce, batalenta, makabo oyo Nzambe asopaki mpe atiaki kati na bango? Alors je me dis, ndeko Misamu aza su na bomoi te, ne fût-ce qu'un minimum de respect, un minimum de considération. Abotaki to abotaki te, ndeko Alvina, yango eza koavance biso na nini? Yango ekomemela biso ni sur le plan spirituel, sur le plan évangélique? Moi, je pense que c'est cet instrument que nous utilisons là, c'est pour évangéliser, gagner les âmes au Seigneur. Comment tokota na badébat ya basse classe? Comment to est ce que, papa, je me dis, ekosala biso nini? Ekosala biso nini? Je comprendrais ntango mosusu azalaki na bomoi, mais ndeko Misamu aza susu na bomoi te. Esi asi atika biso. Pour la famille de Misamu, même tous ceux qui ont aimé la sœur Misamu de son vivant, ezali blessure. Mwana na bango oyo na Nzambe, nzembo na ye ayaki kosepelisa bato, azali kopambola bato. Nga nayaki président ya côté ya communication ntango Marie Misamu akufa. Namona ndenge bato balela sœur Marie Misamu na mboka oyo, mais ya kosakana te. Et puis même mpo tobimisa matanga ndeko Marie Misamu, cela nous avait pris du temps. Il fallait qu'on négocie dans la police, bosala. Non, se rappeler même jour wana boye, nga na sili kaka po moko ba général atindi kaka biso boye alingi. Donc, mais ezalaka somo. Je connais même un frère, kombo ekimi nga ti lelo, mosapi ekatani, parti ya mosapi na ye mpona événement na ya kokunda sœur Marie Misamu. Et aujourd'hui, un homme se pointe na baréseau sociaux pour dire que voilà, de son vivant asa abotaki na boye, abotaki, vous citez des noms, kobana tel parti tino yebisanga. Ndeko nanga, nous sommes des enfants de Dieu. Ça nous avance à quoi? Qu'est-ce que notre Dieu gagne dans tout cela? Quelle est la part du royaume? Quelle est la part de Dieu? Moto aza na bomoi te. Donc tu vois, lelo omoni baréseaux sociaux. Oh, d'ailleurs, na to tosala examen na biso na cours ya psychologie sociale, chef de travaux Pinde apesa biso sujet moto développer l'impact des réseaux sociaux dans le fonctionnement d'un groupe. E nga nazwaki en l'occurrence ou à titre d'exemple, nazwaki cas d'église. Aujourd'hui, il y a des hommes de Dieu bazwi baréseaux sociaux esika kose faire important, ya kosala buzz, nalobaloba mpo batiangaka. Mais si vous n'avez rien à dire, le mieux serait de vous taire. Camarade nanga moko ya classe ayebisi nga, abi mobali nazalaka soki aza stressé, soki aza traumatisé, amona biso mwasi na ye: "Pardon, lukelanga nanu banani." Babiloko ya pasteur Kingandi wana, je veux pas citer son nom, bato comprendre déjà. Lukelanga biloko ya pasteur wana po asekaka na. Vous imaginez, balukele biloko ya pasteur naka po asekaka na ye. Non, moi je pleure, ça fait mal. C'est une honte d'avoir des hommes de Dieu de cet acabit, d'avoir des hommes de Dieu de ces gens. Mosala oyo eza mosala kitoko. Lorsque nous passons comme ça, eza na bato baza na baproblème, baza na besoin malakisi na biso, baza besoin mateya na biso mpo bazwa réconfort. Bato ebele baa na poto, ils sont dépassés. Moto akenda poto, azwaka badocument te, azwaka mosala te, parfois rien ne marche. Il se dit: ah, nalanda ta mateya. Mais ntango azolanda mateya, akuta bafutilité boye. Hein? So moto alingi asalaki, vous voulez théâtraliser, mais créer ta mwa ocréer groupe na yo moko, bopesa nkombo peut-être ya nkombo na yo ke koya bo. Naomona yango eza badistraction moko, naomona yango eza babiloko moko oyo ça n'édifie pas, ça n'édifie pas. Ezali honte. Et na famille ya ndeko na Marie Misamu, je pense que comme église, nous n'avons qu'à demander pardon, balimbisa biso. Vraiment tokiti trop bas. Nana, pardon, les pasteurs qui sont prophète Denis, les famille ya Marie. Nga, nga na ba biso église, hein, mm. Non, bah, ça dit que biso, je me mets aussi à leur place. Ndeko Marie Misamu aza na, je connais la sœur Rite, je crois, on assistait même na point de presse na une fois. C'est déjà ndeko akoli, aza koyembela Nzambe, aza baza bafaza mpe bandeko nio batikala devant famille wana. Bazolanda biso na bamédia, boyoka oyo banalinga bozotuka ndeko na bango, eza ko bose moke na ndeko na bango, bozobimisa ye lokola na bonetize, bobimisa ndeko na bango kaka lokola boye boye boye. Yoka seke bakosepela, esala bango mpasi. C'est comme ça que ngai naye kosenga bango balimbisa biso, balimbisa église, balimbisa église. Et puis conseil opesa bango, qui ne réagissent même pas, qui reste calme, qui reste calme. Yango Bible obi: vous gardez le silence, moi, l'Éternel votre Dieu, je combattrai pour aux hommes de Dieu. To bakosalela instrument oyo, ndeko, to bako, ndeko, nous aussi nous connaissons des choses, toyebi mpe bamakambo ebele, ndeko Alvin. Mais parfois on se dit: bon, oyo so nalobi yango bo baesprit faible, hein, baesprit faible esa nini ekokita ogarde yango. Qu'un homme de Dieu se permet de passer na medoba kobana limete na sende tina telle partie, papa, vous vous cherchez quoi? Vous êtes à la recherche de quoi? Pardon, vous êtes à la recherche de quoi et vous visez quoi? Batia yoka, hein, batia yoka. Si na niveau évangile ezosimba lisusu te, oyo noko se repentir, Nzambe elimbisa ngai boye boye, ke maintenant okomi boye. Donc, hein, maintenant yo okomi na o osekisaka bato bamakambo, papa, ça fait mal. Biso to, toi et moi, totambola, les gens nous appellent, nous disent: mais qu'est-ce qui ne va pas avec l'autre? Eza nini juste avec l'autre? Eza papa et des choses comme ça, ça ne peut se faire que chez nous. Je me dis, c'est puisque l'église aussi elle-même n'est pas organisée. Si l'église de réveil est bien organisée, papa, ne na chez les catholiques, bakoexcommunier yo. Chez les catholiques, bakoexcommunier yo. Batie déjà batata nani yango alongola ye. C'est ça maintenant le problème. Il y a moins de problème. Église de réveil ezali église ya mwana na mwana, hein? Mais il faut dans nous reconnaissons aussi que cette église là asali mosala monene. Nakanisaka ata toki bana mike, omoi soki touti cimetière, tosukola bamaboko, batie bakanti, tosukola maboko. Mais église de réveil a révolutionné makambo ebele. Église de réveil wana asali makambo ebele, mais sauf que problème oyo eza ti lelo, eza problème oyo ya conflit ya leadership. Ezoka mwana na mwana, moto moto abiso non. Nga ntango moi, quand Dieu m'a appelé, quand Dieu m'avait appelé, Avine, tu étais pas là. Les messages que j'ai reçus du Seigneur, yo ozalaki wana. C'est ça un peu le problème. Nani akopamela nani, nani akotelemela? C'est ça problème toza nango. Soki par chez le protestant, na bacommunauté, oketa mosusu, par exemple na ba oke na mangomba mosusu, papa, des choses comme ça, baexcommunier yo, batie yo libanda. Mais chez nous, hein, chez nous, nani akotia ye libanda? Donc c'est un pasteur que nous aimons bien, mais nga nakanisi ete alekisi, alekisi na. Non, je l'aime bien, mais nga nakanisi ete il y a beaucoup de choses à dire. Parce que papa Max, par rapport ya nini ande tolobi ke olinga ye makasi, alekisi mpona ke koréparer yango, papa akoleka mpe liboso ya caméra kosenga ke prophète aprésente baexcuse na ye, asengi famille pardon mpe asengi église en Congo ya Nkolo Corps du Christ mpe famille ya Marie Misamu pardon, aprésente baexcuse na ye. Tu vois, na mboka na biso eza mwa pasi ya omona un homme de Dieu amikiti asenga pardon. Ils ont toujours raison. Nakasa mokolo moko na l'église Arche Alliance ya Masine, pas pasteur Nsembe. Eza na bayembi mo bayaki, baye batangi ye na amikani, eza bamabanga na banzembo, basali balibanga mo na nzembo. Pasteur bamakanisi tika bapasteur ka nde bazalaka bango. Oh, mpona mutu na Nzambe, d'ailleurs on l'appelle le second. C'est à dire que lui n'est pas le pasteur principal, il est le second. Pourquoi? Parce que Yesu nde kolo lingomba. Dimanche elandi, une église afukami, ayeba nde kosambela mpo na nga, bolimbisa nga, bayembi oyo toyembaki awa bakomoyemba nga na banzembo. Nga naza nani? Namuta masumu, nazali nani? Yesu nde atombwama, biso toza ka basimple instrument oyo Nzambe na maana koutiliser. Tu vois, il s'est agenouillé, il a demandé pardon à l'église, puis l'église est bondeli pona. Il n'avait rien, et pourtant, directement, c'était pas lui, il n'était pas concerné. Mais vite que bato bayembi. Lelo eza mwa pasi de Calvin. Mosali na Nzambe areconnaître ete ngai nasali mabe, nakweyaki, nasalaki boye, eza mwa pasi. Pourquoi? Bango bamétier basi bakóma, moto asi akomi, ye aza na impact, ye atondisa Stade de Martyre, atondisa boye, bango bakolo plein, bango bastar ya Kinshasa, bango nde bagrand pasteur ya Kinshasa. C'est ça, c'est ça en principe le problème. Et moi je pense que il peut demander pardon. Ah, tu sais combien de gens a blessé lelo na baréseaux sociaux? Kota sele yango na yango, abotaki na kingandi, abotaki na kingandi, abotaki na par. Et maintenant, ça nous avance à quoi? Qu'est-ce que Dieu gagne? Et puis la sœur n'est plus vivante, la sœur nous a précédé, a précédé biso, aza na bomoi te. Ne fût-ce qu'un minimum de respect, un minimum de considération. Et nous sommes des Bantous, nous sommes des Africains. Na culture na biso, toza respect na bawei, toza respect na bato batika biso. Quel est ce pays oyo moto akufi, est-ce que de son vivant rekoloba yango? Si la sœur Marie Misamu était vivante, est-ce qu'il y a kozwa audace wana ya kosakana na ye bongo, ya koloba, hein, de rencontrer des niaiseries tel qu'il le fait aujourd'hui, tel qu'il le fait aujourd'hui? Est-ce que baswanaka na mowei, hein, baswanaka na mowei? Est-ce que basambaka na mowei? Aza na argument, mowei aza na argument. Est-ce que mowei akoloba ne fût-ce que, hein, par respect ya ndeko atika biso, ndeko asali mosala monene na mboka oyo, apamboli biso na banzembo? Nous disons pas que c'est Marie Misamu azalaki parfaite. Lokola moto azali na bamanquement na ye, ayaki na bainsuffisance na ye, ayaki na bafaiblesse na, comme tout être humain. Maintenant qu'il n'est plus avec nous, moi je pense que c'est fini, on peut plus. S'il faut tolobela ye, hein, to bata mosusu bolamu na ye, mbeba mpe kozala nango ya nango te na place publique na bake sœur Marie Misamu asalaka boye boye. Ce n'est pas intéressant. Moi je déplore ces comportements là. Réseaux sociaux comme esika babuzz, esika batia yoka, esika ya koluka impact mikolo nakangi kini. Moi je pense que c'est ma terre à terre na mangomba mpenza misusu. Aujourd'hui on le mettrait en exergue, on le mettrait en quarantaine pour que cela serve, n'est-ce pas, de leçon à la génération future. Alobi, balobi, alobi aza pasteur oyo ke asala bamakambo oyo ke bapasteur mingi ya Congo basala te. Azali populaire lelo na Congo, motu nyonso akoleka te sans ke atanga Denis Lesi na monoko na ye. Papa, est ce que eza important na makambo ya Nzambe, popularité mpe ezwa rôle moko? Bon, Nzambe akopermettre lelo, ndeko Alvin, tu es une étoile. Ndenge nalandi frère alobi, tu es une étoile, tu es une star. Na profiter na statut Nzambe apesi nga pour le salut des âmes. Moi je me rappelle quand j'étais enseignant, mais moi je gagnais beaucoup de jeunes dans les seigneurs. Noko otangisa boye, à partir ya conduite na nga, nga bana classe balingaki nga ebele. Bana classe balingaki nga na ndenge ya kosakana te. Les enfants se confient à moi. En tout cas, non, si ya mes élèves oyo bazolanda nga, je crois que bayi kotémoigner yango. Alors nazwaki statut na nga wana, célébrité na nga wana, j'ai aidé beaucoup d'élèves. Nga nofuta me bana classe baminerval, me makambo lelo baorphelinat, partage ton pain avec celui qui a faim. Je comprends ma Nzambe abenga biso depuis kala, mais sauf que nous avons été distraits. So Nzambe asolo ngolo, olata bien, Nzambe asala ngo ozala motuka kitoko, Nzambe apesi yo bamatériel, Nzambe apesi yo célébré, apesi yo succès, et que cela soit pour la gloire de Dieu. Ndenge 1 Corinthiens 10 31 lobi: quoi que vous buvez, quoi que vous mangez, quoi que vous fassiez quelque chose, faites tout pour la gloire de Dieu. Mais soki lelo koyebana na ngai ekomema ngai na bafutilité, koyebana na ngai eyolasaka ngai na si nakomi, mais Yesu Notre Dieu, le modèle par excellence, malgré la gloire, il s'est humilié jusqu'à la croix. Voilà pourquoi Dieu l'a souverainement élevé au-dessus de tous les noms qui puissent exister dans le ciel, sur la terre comme sous la terre. Mais le biso sous mutu ana Kinshasa, sur pasteur, akopera na mokonzi ya mboka. Aza na sikoyo mokonzi ya mboka. So akomi na mwa mbongo, la plus pour mona akomi na lolendo, il pense qu'il est arrivé, au monde que ba akomi même opusa pembeni na ye, akomi na bagarde école lokola ka bato ya mokili bazalaka nango. C'est ça un peu le mal oyo toza nango, le mal oyo toza nango lelo na kati na mokili. Une fois qu'un homme de Dieu azali élevé, il pense que vraiment ye azali danger, il pense que ye asi akomi, il donc et omona, il pense que tout est permis. Yango ozomona ke baosisa bacarrière na bango na ndenge toujours ya mabe, carrière na bango esila na ndenge ya mabe. Aujourd'hui, il y a des pasteurs lelo maintenant bango basalaki batiaka nostalgique, hein. Il y a des gens qui sont restés nostalgiques. Ta natonisaka stade ta, mais sala yango lelo, puisque Jésus ne change pas. Atikali Il na y a, passé. il y a des gens qui sont restés nostalgiques. La Bible dit que Jésus ne change pas, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Si vraiment que Yesu wana oyo Yesu asalaki na wana acapable osala lelo, bakende otondisa stade de Martyr, batondisa lelo nini, batondisa baplein, c'est quoi, yaya? Baplein, c'est quoi? Est ce que kosala plein elingi oloba ete les âmes sont gagnées au Seigneur, le vie de gens ezali transformé, bato wana bazali régénéré? Baplein, c'est quoi? Même les musiciens du monde basalaka mpe baplein. Naokaka badeba na ngai, natondisa stade Kingani, ngai atondisa, et après Nzambe azogagner na baplein wana? Baplein wana, c'est quoi? Donc nga nakanisi ete j'ai beaucoup d'estime, beaucoup de respect na église, surtout église oyo ya Réveil asali mosamu na kati na mboka na biso. Mais namoni ete tobandaki malamu, tobandi kochuter mabe. Yango Bible elobi: vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Tobandaki bien, mais depuis un certain temps awa olie bainstrument oyo baréseau. Papa. Je disais que eza soni. Il est temps que les gens se ressaisissent, il est temps que les gens se ressaisissent. Tozomona bato, on a suivi une vidéo, pasteur moko en plein culte kuna na Cité Verte, ayebaki te kokufa en plein culte. Pasteur abani boso, asali lokola kitama, hein, aye kotelema et pour la seconde fois, ce pasteur est parti en plein culte na chaire azoteya. Mais ce sont des choses qui doivent nous interpeller. Cela n'arrive pas qu'à ce pasteur là, cela peut aussi m'arriver en pleine émission boye, nkola sepela zoyo. Ça doit interpeller les hommes de Dieu. Et la Bible dit: et que servirait-il un homme de gagner tout le monde si perdant son âme? Il est temps aujourd'hui, il est temps aujourd'hui, il est plus que temps tobongisa, tobongisa makambo ebele, tolongwa baréseau sociaux koma esika babuzz, esika kose faire important. Naloba boye mpo batianga ka, nasala bo mpo mokili bato andima nga, mpo naluka impact. Mikolo nakangi kina et la plupart des gens qui viennent vers vous là, bamosusu bazwa te mpona mpona oteyaka, bazwa mpona babomoni lokola okomi lokola comédien. Moto akomi lokola comédien, moto akomi lokola motu moko ya aosala bathéâtre na ye. Tokende tozwa baoya te ke non, mpo yo oza danger. Ils ne viennent pas puisque yo tu as un message si important, mais ils viennent puisque yo okomi na lokola kosekisaka bato. Sika tokende vers ye, tokende vers ye. Donc vraiment, c'est une honte, mais que voulez-vous? Ah, merci beaucoup, papa Max Mbenga. Nayoki yo très bien, papa Max. Par rapport na neti ya lisolo yango, papa, ozalaka mpe proche mingi mpe na bamusicien mpe na bapasteur mingi, oyebi mpe bamwa secret mwa mingi. C'est vrai que ya solo ke Marie Misamu abota mwana ndeo ya Rit, mwana mobali na pasteur en cachette. Oyoka pa lisolo yango mpe oza au courant na yango comment? Bon, d'abord ici, Ndeko Alvin, tu me surprends dans beaucoup de choses. C'est par respect, tu es mon frère, tu es mon ami que je réponds. Mais nga que ça une émission spéciale axée sur Marie Misamu, bien nous sommes venus répondre à quelqu'un. Mais comme c'est l'actualité, et nous répondons comme des enfants de Dieu. Bon, moi personnellement, natikala koyoka yango te. Je dis moi personnellement, natikala koyoka yango te. Comment on appelle Marie na zemi te? Bon, baza baartiste oyo koyamba bango pas généralement, ata mosusu par rapport événement bokutene boye boye boye. En tout cas, bavie wana, intimité na ye mpenza ezalaki mwa mpasi mpo nayaki collaborateur direct na ye te. Ezalaki mwa mpasi mpo na nga mpona koyeba yango. Mais je peux aussi dire autrement, azalaki ndeko mwasi, mama mwana mwasi. Alors ngai nakanisi ete naoba naozongela yango, ndeko na nga abota to abota te. Abotanaki ngandi to abotanaki ngandi te, ndeko Alvine. En ce moment, moi je me dis, hein, ça nous avance à quoi? Quel est l'impact de cela? Bandeko balingi bazwa yango lokola cheval de bataille na bango. Bandeko bazwa yango lokola bon, tozwi ye, comme disent les Kinois, litière mpo na bango, hein? Je me dis, mais eza koavance bokonzi na likolo na nini? Soki abotaki na moto songo to abotaki na moto songolo te, mais la sœur n'est plus vivante. Ndeko Alvine, nga na otuna, eza nini? Pourquoi cet acharnement, hein? Cet acharnement, eza nini? Namona comment, hein? Ya alobi eza vérité, eza na sens oyo bino bozocomprendre yango te. Eza ke secret moko ke Marie aboya koloba famille na bango, aye koconfie secret wana ke mokolo akozala te, abimisa yango. Bon, ça peut arriver. Par exemple, napesa exemple, hein, tozali awa omoni pourquoi lelo bato mosusu oyo, napesi hypothèse oyo nazoba, omoni pourquoi lelo bato mosusu mpe bazoyenga se confier na bapasteur te. Un homme de Dieu aza moto esenga aza discret na vie na ye. Eza nde ngano toza a nous sommes appelés d'être discret, hein? Mokomisi nyonso na général Soni Kafuta asenga bi: "Frère Max, omoni, un homme comme toi, il faut ozala discret, hein? Yo oza moto oloba pamba te, hein?" Pourquoi il a dit? Il m'a dit: "Abi, regarde, toi tu es dans les circuits des hommes de Dieu. Aux un circuit de musiciens. Donc tu connais certainement, tu connais beaucoup de choses. Ozomona. Donc oza mutu oyo sengeli, hein, ozala, ozala, ozala très discret." Je me rappelle une fois pe naki na pasteur moko na epa kuna na Masina. Hein, pasteur Jean-Baptiste Sumbela. Nayaki na Arche, ateyaki epa na biso na Arche kuna na Masina. Alors, toyaki na bureau, aloba mpe lo mwa abonga bi: "Ndeko mobali oyo, soki biso bapasteur tosali mosala bien te, loko aza moto azalaka na biso, toyi kopengwisa ye, toyi mpe kosilisa kondima na ye." Eza makambo wana mibale, toli wana etikala kati na ngai epe esungaka ngai lelo makasi. Quand tu es un homme de Dieu, tous nos pasteurs ici, disons les hommes de Dieu en général, bakondi base confier pa na bino, bato ebele basala bino confiance, bazo se confier pa na bino. Vous êtes appelé ntina séjour de mort na bino, ntina na séjour de mort, de savoir garder des secrets. Eza makambo esengeli kobimisa te, eza malamu to mabe. Ngai na ye na ye se confie pa neti andoki etubeli mpa basango chaque samedi lokwa lelo boye, enganga Nzambe naye kosenga bolimbisi masumu nga mango mai nalobi, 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 oyoka lobi en pleine messe, esango alobi abeki ngai namoni kutu Max wana ti se efistaka, esalaka page yango. Bato ebele bakimi na bango baeglise. Eza bato mosusu lelo balingi soki kose confier mpa basala na Nzambe, ils se disent: "Soki osi problème na ngai mpa pasteur, akopanza nga sango, akoloba, akobimisa." Un homme de Dieu est appelé à des retenues. Je réponds de Konanga. Un homme de Dieu est appelé à des retenues. Un homme de Dieu n'est pas un homme vulgaire. C'est un homme mis à part. C'est un homme mis à part. Na conduite na ye, on doit voir la différence. Lui-même, lorsqu'il parle, il y a la notion de l'éthique et déontologie. Moi, je me dis cet aspect, l'éthique et déontologie, dans nos églises à réveil, ekenda wapi, ezalaka wapi, ou puisque les gens s'improvisent, ntalalaka lamuki akomi pa. Vous avez vu vidéo mo circuler dans une église où pasteur asali nini? Alalisi bato, abandi kobetabeta bango fimbu. Vous voyez ça? C'est, je me dis, mais par rapport à éthique, eza wapi? Eza na na profite olobele éthique na ozonga nango. Il y a quelqu'un qui m'a appelé, aza na, non, non, je vais pas nommer ici, bien citer le pays. Il avait un problème ya kobota et cet homme là bala mundele, aza na mbongo ebele. Alors, anolanda bavideo na biso, il est tombé sur la vidéo d'un homme de Dieu aussi célèbre na kati ya Kinshasa, na catégorie de ceux qui prétendent être, n'est-ce pas, des grands pasteurs. Il va l'appeler. Tu sais que mbala liboso ndeko wana abengi: "Voilà, na tel problème, kobota eza mwa mpasi, nalandi video na, nalingi obondela mpo nango, sunga nga. Je crois que Nzambe par vous ayi kosala nga grâce ya kobota." Alors, pour la première fois, cet homme, il s'est dit, il a envoyé notanga montant te, hein, mais somme moko ya bien, hein, et somme moko ya bien, en tout cas, bon, disons 15 000 $ pour la première fois, 15 000 $. Et par la suite, maintenant, moto na Nzambe aoki goût, hein, amoniki moto aza mbongo, aye kosenga ye, papa, aye kosenga ye 250 000 $. Vous comprenez? Asomba lopango na ma campagne mpo na problème ya kobota na ye. Vous voyez des choses comme ça, eza mambwisa. Et même le ndeko, au finish, ce qu'il a fait, c'est quoi? Il a bloqué ce pasteur là akati contact na ye. Mais je le vois à Kinshasa ici, je le vois na Kinshasa awa, c'est parmi bato azomibenga ba grand pasteur boye boye. Tu vois, beaucoup de choses. Ça dit que notion wana éthique, on commence à vendre la délivrance, on commence à vendre la prière, tout ça, tout ça, beaucoup de choses. Alors ngai na kasi ke mission na yo ke bato bazolanda biso va comprendre que quand on est un homme de Dieu, on est un homme mis à part. On n'est pas appelé à théâtraliser dans ma Nzambe, on n'est pas appelé à la niaiserie, on n'est pas appelé à la connerie, makambo buzuba pamba pamba, ce n'est pas bon. Tout ce ndeko Marie Misamo. Nzambe asa abenga ye, apema na kimia, apema na kimia, apema na kimia. Totika kotuka motema ya famille na ye, totika kozokisa famille na ye. Je vois sa fille, notre sœur Rita, ou azo, azobunda na ministère. To encourager moi na ye, tosunga ye dans le ministère pour que Nzambe azala na ye, asa mosala ndenge elongo bani eke koya. Je connais, abotaka na moto kengani. Bon, admettons qu'abotaka na bato wana, et après, hein? Admettons qu'abotaka na bango, et après? Je dis, admettons que ça, et après, et après? Donc moi, je pense que ne fût-ce qu'un minimum, hein, du respect là-bas. Au bureau mosusu omona pas lelo ke na justice. Je n'encourage pas, mais sa famille peut se dire aujourd'hui: non, non, trop c'est trop, ahumilie biso, asakani na ndeko na biso. Si maintenant famille esengi, pesa biso bapreuve. Yo olobi bo abota moto kinga, a certainement oza bapreuve, pesa biso bapreuve wana. Est-ce que akozala capable? Bilo biso tobengaka aux persécutions dans les ministères, tu vois, des choses et qui n'ont rien à voir avec la persécution, mais eloko mwa mativisme, hein? Le mativisme et excès des ailes et ekomema mpe lelo na justice. Ozangi baargument, otiki famille, otiki mwasi, otiki bana. Et vraiment, personnellement, je suis en train de regretter, mais je demande pardon na famille ya Misamo. Balimbisa, bakipe yango te, babwakisa yango e bagarde silence. Parce que balobaki intention ezalaki baporter pasteur plainte, hein? Ça, c'est mon point de vue. Donc senga na bango balimbisa yango. Balimbisa. Babosana yango, ba, hein? Batika yango mpe ezala. Je demande à cet homme de Dieu. C'est, tu vois, même média oyo, nga nayaka média, je suis moi-même un homme des médias, mais nayaka na média te lundi, mardi, mercredi. Donc quand je n'ai rien à dire, je préfère m'éclipser, je préfère me taire quand je n'ai rien à dire. Non, yo loba nini? Mais ce comme lelo boye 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 boye, tantôt vous parlez de Kingandi, de tel artiste, vous parlez de Kingandi, vous on comprend plus. Tantôt oyo babengaka ngo bo mutu pena tangia, oyo babengaka ngo boye. Et de omituna mena, o eza nino juste, eza nino juste, qu'est-ce qui ne va pas? Il est temps que l'Éternel agisse. Il est temps que l'Éternel agisse. Papa Max Mbenga, soki ke makambo oyo prophète azoloba, Denis, ke Marie aboti, soki vraiment ke eza ya solo, procédure nini prophète falaki asala? Nazozongela ndeko na nga Alvin Beya. Te, soki ke eza ya solo, procédure nini efalaki aleka na TV te? Procédure akutana Nalobi ya. asala nini? Nayebi te. Admettons abota to abota te, ya ye sikoyo nini? Sœur aza na bomoi te. Papa, naoloba tosaba vraiment na mowei. Ndeko na nde respect ozala te na TV boye. Par exemple, ndenge papa Charles Mombaya asa akufa, na ndenge oya na TV boye na banda kotuka mowei. Mowei aza na position ya faiblesse. Mowei, mowei, papa, est ce que oyebi bafamille na bango nde baregretaka? Bafamille ya baillustre disparu obi ndenge esala bango motema mpasi. Je me rappelle dernièrement, toki okunda moninga na nga moko boye, inspecteur Joe, un beau gars, mwana poto. Otali mobali, eh? Joe de son vivant, tali mobali, l'élégance, la beauté, eh? Moto asapka neti bino balvini boye, un beau gars. Na te mpe mobali kona macercueil na te, bana na ye, de joli fi, bana kito, bana bazolela papa. Ah, esalanga, ebomanga makasi. Alors lelo yo ye obanda kotuka moto wana aza na cercueil, moto basi bakunda, aza akomi, aza su na force te. Nana kolobela ye? Nana kolobela mowei? Nana kolobela mowei? Qui peut interroger aujourd'hui la sœur Marie Misamu pour qu'elle réagisse, pour qu'elle réponde? Qui peut l'interroger? Quand même, quand même, un minimum de respect, un minimum de considération, aussi un esprit de discernement, hein? Un esprit de discernement. Mais ce que moto alinga sa papa. Soki moto alinga amisala, nayebi te, baoluka à la recherche de quoi? À la recherche de quoi? Omoni lolemo oyo basakana nango te. Omeka nde naza a na banda sikoyo koloba n'importe quoi sur le chef de l'État, mpo nga naza animateur ya na banda koloba, tu sais qu'on va m'arrêter soki la mabe. Et puis toloba nini oyo aza mabe? Kasi ko nde naza na banda koloba n'importe quoi sur le chef de l'État, puisque otieli nga micro, ali batiki nga mpe, batiki nga mpe mpo nga naza Max, mais on va m'arrêter, bakokanga nga. Eta bakokanga nga, basenga video baba: "Ah, Max mpe, comment il peut dire ça? Amelaki bangi te Max, amele lotoko te Max aussi, comment il peut dire ça?" Les gars du chef de l'État, napesi exemple mpona kotalisa ke tosala attention na lolemo oyo. Lolemo oyo, la langue, il faut bien la manipuler. C'est un petit instrument mais capable de beaucoup de choses. Soki koutiliser ete lolemo oyo, papa, écoute cher, émission esili nango mpe alobi mpo baservice ya sécurité ano mato. Nous sommes des hommes publics. Bayebi banimero na biso, bayebi bandako na biso, bayebi, bayebi. S'ils veulent te nuire, banuire yo. Donc c'est pour dire que même pour les hommes de Dieu qui sachent utiliser leur langue, bayeba nini naye koloba, nini mpe naye koloba te. Soki esprit ya discernement eza te, osukela bato ebele, osukela bango mabe. Merci beaucoup, papa Max. Avant que tokota na biso na biso partage ton pain, bandeko bazolanda biso, parce namoni bapapa, bamama babenge, bazolela: "Botika molimo ya Marie kimia, botika babiloko boye na boye." Baoyo bazalaki déranger, babetaki libaku mpona baémission ndeko na biso prophète Denis Lessie azosala na komba Marie Misamu, eloko nini okoloba na bango, papa? Mpona bandeko bazoki, nasengi bango pardon, balimbisa. Ça fait mal. Église ezokende wapi? Église ezokita na se, église ezokita na se. Mambo eza ebele ya koloba na mboka. Nous sommes des leaders d'opinion. Mambo eza ebele ya koloba na mboka. Ntango nazotambola a, nazomona bana mike kosengasenga na banzela, nazomona comment peuple congolais azosouffrir na un pays béni, un pays si riche, mais son peuple vit dans la misère. Hein? Son peuple vit dans la misère. Mais comme des leaders d'opinion, esengi toloba yango pour que gouvernement na biso azwa solution na yango. Lelo obela, kende na bopito, otala comment bato bazokufa. Biso toza koencadrer des enfants en situation difficile de Calville, mais c'est pas facile, ce n'est pas facile. Dernièrement tozwi mwana moko ya 6 ans, toza nde na orphelinat, une très naotala mwana nga, mwana olela na motema. Mwana aza na lingala te, kaka na français. Eh papa, mwana aza na lingala, mwana kitoko ya 6 ans, tata te, mama te. Commune, baservice social ebengi ngai, abi te mwana oyo faut totinde pa frère Max kuna. So totinde, akokola bien. Mais eza makambo esengi tobanda koloba na TV mpona kointerpeller des gens que Dieu a béni, ke na esika na toute une émission, be des émissions, abotana motu kingandi kobanda sendwe tiko esukaki ngandi, abotana motu boyeboye. Ah papa, mais oyebi ke eza grave, eza grave. Est-ce que nos pasteurs n'ont pas de conseillers en communication? Papa, bacélébrité esengi baza baconseiller en communication. Nalelaka ngo butu mpe moi. Un homme de Dieu qui se respecte ayi koleka na média te kaka tchanga-tchanga. Même chef de l'État ndenge aza na bo oyo, aza na conseil culturel, aza na conseil économique, aza na conseiller en matière ya santé, aza na conseiller ya communication, aza na conseil économique, aza na conseiller financier, aza na conseiller, aza na conseiller. Neti asalaki message lobi boye, eza te kaka longwe na ndako na ye ko. Non, il a eu à débattre cela avec ses conseillers, baréfléchir. Aza mpe na mutu ne mpo aza danger na français mpe azali atali nano style oyo bautiliser, ce que eza, est-ce que chaque mot eza na place na yango boye boye. Quand vous le voyez, wana eza produit fini. Mpo na nini? Mpo aza moto aza na bacapacité nyonso su te. Ouais, pourquoi esengeli azala entouré na baconseil. De même pour les hommes de Dieu, il doit avoir des, surtout des conseillers en communication avant aleka na télé. Oui papa, oleka na télé, oui, olobela nini? Qui te reçoit? Boye boye, bodiscute papa. Mais chez nous, lokola moto na chaîne ya TV, baleka na TV kaka boye, momesa yango, bakosala badégâts ebele, yango bosala badégâts ebele sur le plan communicationnel. Mpo nani? Ils ne sont pas coachés, ils ne sont pas enseignés. Yango bosala badégâts ebele, esukela bango un jour mabe. Merci beaucoup, papa Max. Mais bon, donc famille ya Misamu, balimbisa. Nayebi ete mitema na bango ezoki. Balimbisa, ça fait mal. Alobaki Immortel Kanike bazoporter plainte, baretirer plainte baporter te. Nga na osenga ye moko mpe, ye moko mpe moto na Nzambe, hein? Prophète Denis. Qui s'excuse. Il a blessé les gens, qui s'excuse. Non, tout n'a pas. Ndeko Alvin, neti leo Mobutu akufa, Mzee Laurent Désiré Kabila mpe akufa, bapapa na biso ba Charles Mombaye bakufa, vie na nga azalaki bato aza na France. Max, nazoya, fo yambanga na émission elelo na yeni na télévision mpona kolobela par exemple papa Charles Mombaya oyo aza esu na bomoi te. Il a clôturé son histoire, atikila biso héritage culturel. Allo allo, téléphone, ne fût-ce que kaka, hein, na banzembo ya bien wana. Il faut na média na bana kotuka ye, na bana kopanza ye. Akoki kozala mpe na faiblesse de son vivant. Il y a aussi des erreurs, peut-être que non, akoki kocommettre de son vivant, mais puisque aza na bomoi te, il faut naya na TV. Ozoluka nini? Ozoluka nini? Kobanda sendo ekiki ngande motu boye boye, abotana boye, abotana boye, yebisanga nini nini? Mateya, mateya koteya eza te, mateya koteya ezali te. Bathématique mingi ezaka mpo batianga ka mpona non. Je me dis, mais nga na mituna, what is happening? Qu'est-ce qui ne va pas au juste? Qu'est-ce qui ne va pas au juste? Moi, je causais même avec l'un de pasteurs nasona, pasteur Soni Kafuta. Dernièrement nayebisaki ye na abi, I want you to keep, nayebisaki na avanda ne kaka, agarder calme. Namonaki yango eza bassesse. Nayebisaki ye, pasteur, nayebi ete depuis un certain temps namoni ozwi silence, continuez na silence, ne réagissez pas, soyez calme. Papa, osala bien te. Babiloko oyo non, omona yango chez les catholiques te, omona yango chez les protestants te, omona yango mpe même pas chez les kimbanguistes, omona yango mpe baorthodoxe te, même epa bato baéglise des noirs, omona bango te. Omona yango chez les musulmans te, omona bango na babaseso baza mpe na baproblème, baerreur mpe ezalaka, mais otika komona bango te. Tosalela instrument oyo pour le salut des âmes. Jésus revient bientôt. Il y a des choses qu'enseigner bato kaka na TV mpo natalisa biyema na nga, natalisa nga nazaki ngandi ngandi, et après, et après, après, après. Donc famille ya Misamu, we do apologize. Et pourquoi okendaka komona pasteur Soni Kafuta mpona oyebisa ye ke aréagir te, agarder silence? Pourquoi okendaka komona concernant makambo Denis Lessie azoloba? Parce que son nom n'a pas été cité, hein? Te, nga na me ndeko na nga toza na Kinshasa wa, toza na Kinshasa wa, toyokaka mpe oyo mokili elobaka nango, toyokaka, toyokaka, c'est-à-dire koyoka, toyokaka bamakambo. Moto mosusu azana mpe ke abika garçon anata balunettes, aza na miso mike, aa na suki lokola kerli, aa na suki ebele, bamandefa pembe, a wana otanga vie nanga Max, vous comprenez, na cadre kaka toza na Kinshasa, nous comprenons. Je peux éviter de dire comme parfois mosusu ya Alvin, mais nakoki kodécrire yo boye. Wala nayi nakota na ngai na babassesse wana te. Namona ça n'avance pas, le royaume ça n'avance pas. Mosala kosala eza ebele na Kinshasa, tant ezali difficile. Rentrée scolaire yango, il y a des parents qui n'ont pas su envoyer leurs enfants à l'école, bazolela. Les gens qui travaillent, salaire malongo, mambo eza ebele. Biso église tosengi tosala yango, mais tomipesi na makambo dossier ezani. Si la sœur Marie Misamu était vivante, je comprendrais, mais moto akufa, moto akufa. Vraiment merci, hein? Beaucoup, papa Max Menga. Lisoso sikoyo ya Partage ton pain, namonaki bapublication, bana mosusu kuna na orphelinat bazongi classe te par manque de moyens. Lisolo yango eza ndeni? Bon, nalinga mpenza mingi ko kobeta susu masolo mingi ya na bamédia boye te, mais korappeler kaka na bandeko bazolanda biso, kobosana jamais baétranger, baétranger kobosana bango jamais, kobosana jamais baorphelin, kobosana jamais baveuve. Nzambe azorecommander biso tosala nini? Tobwakela bango miso, tosoutenir bango. Bao bayebi, bayeba ete par la grâce de Dieu, nous avons un ministère que Dieu nous a donné, c'est l'évangélisation auprès des enfants en situation difficile. Parmi ces enfants, nous avons des orphelins, des enfants dits sorciers, des enfants dits de la rue. Oyo Nzambe apesa biso yango, c'est un ministère, un fardeau. C'est comme pasteur dans l'église na Bibwa, na Paris, na Londres. Et nous, notre église, c'est ezali ya kosunga bana wana o mokili boya, kobokola bango po ete lobi bakóma mpe bato. Situation bazali nango, ils n'ont pas demandé cela à Dieu. Mais il y a des événements, il y a des choses, parfois divorce ya baparents, mosusu parent akufi, mosusu mpe ezali église ebwaki mwana, ebengi ye ndoki, mwana akoti na balabala. Et Dieu nous avait mis à cœur ya s'occuper dans cette catégorie de gens. Voilà pourquoi nous avons un orphelinat qui s'appelle Partage ton pain avec celui qui a faim. Et nous avons 20 enfants, lelo tona bana 20, toza na bana basi bazali 9, bana mibali bazali 11 oyo tozali kobokola na orphelinat na biso. E souci na biso, tosuka kaka na kolia te, tolinga mpe bana batanga classe mpo lobi bazala bato. Ezala biso soki toza te, batangi classe elongo na Nzambe na bango, bana bakokóma bato. Alors souci ezalaka mpe eteke bana wana bazala lokola bana nyonso. To tomonaka lelo, ntango ovisite certains orphelins, okuta bana baza na bilamba sali te, bana bakonda, bacondition de vie eza mpenza ya malonga te. Et nous, nous disons contre, nous disons lolenge wana ya kozala. Nous visons l'excellence. Souci na biso ezalaka ete ntango otali mwana wana oyo aza epa na biso na orphelinat, omona kaka aza lokola mwana na yo. Alors la rentrée scolaire, rentrée scolaire ezali, ezalaka moment moko ezali ya pasi, ezali moment moko ya pasi. On s'est cassé avec de petits moyens. Et aussi, nous voulons ici saisir l'occasion pour dire merci à tous ceux qui nous soutiennent, à tous ceux qui soutiennent à ces ministères, à tous ceux qui pensent à nous, et que le ciel s'ouvre pour vous. En tout cas, eza na bato oyo namoni mpenza: "Ah, ndeko Max, ngai nazotinda boye, ndeko Max, ngai nazosala boye, ngai natindi bakaye, ngai natindi ketch, ngai boye boye." Mais cela ne suffit pas. Omi bana wana, tolinga bazala na baza na de tenue na bango uniforme, baza na baketch double double, baza na basac double double, kotina bango na classe mpo bazala mpe complexe te. Aza na besoin amema mwa mai na ye, aza na besoin alia bien. Esengeli mpe parce bango nyonso tu totini bango na école, même si la gratuité, mais bango nyonso totini bango na école ya l'État te. Biso baekole ya l'État, okuta baekole mosusu mona 65 élèves, 80 élèves. Eza baoyo totini na ekole ya l'État, bao mpe totini na privé mpo tobana na biso ndenge bazali. Bamosusu baa na niveau trop bas depuis baparent akufa, nde nakota classe. Tokuta mwana 10 ans mais akota première. Nde toza na mwana moko wana, bozomona mwana aza na 9 ans, mais une fille, elle n'a jamais été à l'école, elle n'a jamais été à l'école. So botie na école ya gratuité, l'enseignant ne saura pas individualiser l'enseignement à cause de bozobili. Botine na privé, boexpliquer mpe enseignant statut na ye mpo qu'enseignant ayeba comment kosunga ye, hein, pour que azala même diapason que d'autres enfants. C'est ici l'occasion pour nous, bato nyonso to Nzambe apambola, bato oyo oyo vraiment ba Nzambe apesa misolo. Vous devez savoir qu'il y a un orphelinat qui s'appelle Partage ton pain avec celui qui a faim. Nzambe aconvaincre yo, Nzambe asimi motema na yo, kobosana bana wana te mpona bafrais scolaire na bango, kolia na bango avant kende classe. Makambo ezali, basoins médicaux, makambo ezali ebele ebele. Eloko mosusu mpe, ndeko Alvin, na profite na micro koloba, nakoma oyoka pa. Je me dis, biso toyaki bana mike, okende bacongé epa tata mwasi, epa papa kulutu, epa noko. Na etunaka, banoko bakenda wapi? Batata mwasi bakenda wapi? Ntango nazomona tozwi bana, mwana lokola mwana 6 ans ayebi mpe français na français na monoko, tata te, mama te. Heureusement, je dis gloire à Dieu, baye na esika moko ya bien oyo biso lokola baboti toyebi Nzambe. Otali mwana le soir: "Papa, achète moi les dolés, papa, j'ai besoin de ce." Mpe mwana français, nous avons trois enfants, bana basi oyo bayebi lingala te, français na français ya kosakana te. Omona bana na bakoyi na français, eh, baza mwa différent. Bana na biso awa, omoi oyebo: "Papa, écoute, on a dit ceci à l'école. Papa, regarde moi, demain tu m'achètes ça. Papa, donne moi ça." E biso otali mpe yo na poche no bamakoki esa nini, ezokoka te mpona pouvoir na babesoin. E biso mo oleli ka na motema: "Ah Seigneur, aide moi." Yango na bake bandeko beye na poto, bazo badéception, basungasunga, me bayebake te, bayeba ete eza mpe na bato baosala mosala ndenge elongo bani. Toi, tu as déjà été chez nous. Eza bato mosusu ya poto mpe basi baya kotala biso. Na kanisi ete bango moko baza mieux placé. Ne vous lassez pas faire du bien. C'est un ministère très difficile. Oh, de nous-mêmes, nous ne saurons pas. Nous avons besoin de votre appui. On a besoin de soutien na bino, soutien spirituel, matériel et financier, pour que bana wana bakola na ndenge elongo bani. Bana wana baza na besoin na lopango na bango. Ça, c'est ma prière de tout le temps. Vie ya kofutela oyo esalaka mpasi mingi. So bokomi na fin du mois, bailleur, par exemple, dernièrement noyei de des problèmes, soki bolekisi temps, bofuti te mpona bailleur, il se dit que non. Vous avez des moyens et bato atika na mutu na bango que non, orphelinat bazwaka badon, bazwaka l'État. L'État congolais ne fait absolument rien pour nous, mais ye nde l'État nde azotinda bana par le truchement ya service social. So ozalaki bana poto te, mais biso on fermerait baporte na biso. Je bénis Dieu mpona bana poto ebele, sensibilité baza nango, mais notre souci eza botika biso te. Tous ensemble tosombela bana na lopango, tosombela bana na papa, tosombela bana na lobo. Il y a des gens que Dieu a béni, su Nzambe vraiment à convaincre yo. Nous avons besoin d'une parcelle mpona bana, toza na besoin ya bus. Namona revaka bakomi mpena partage ton pain avec orphelinat, partage ton pain avec celui qui a faim. Oyo le matin bake batiki bana na classe, oyo atour ya midi mpe base baye batiki bango na classe, ke topesa bana bavivre comme bana nyonso to bana nyonso to. Donc voilà mpe message naza nango. Eza te ngai ndeko Max esongi na nkolo, nakambaka orphelinat Partage ton pain avec celui qui a faim. Bana bazongi classe, gloire à Dieu. Nous bénissons l'Éternel pour ceux qui nous ont soutenus, mais cela ne suffit pas, ça ne suffit pas. Toza na besoin bana bauniforme mwa ebele, baza na baketi ebele, basaki ebele. Et maintenant sikoyo kolia na bango, il faut oyo atour ya ntongo bameli ntina ntongo, ntango bauta classe balie lisusu, base repose. De même mpona bana tour ya midi, toza na deux vacations oyo bakendaka ntongo, bakendaka mpe midi. Toza na besoin bosunga biso na yango. Toza na besoin bamousse, toza na besoin bamousse, naolela bamousse mpenza. Tolongo bamousse wana ya mike mike, toza besoin bamousse mobondo, hein? Bamousse evimbavimbana, on en a besoin. Surtout kolia, hein? Kolia toza nango mpenza papa, kolesa 20 bana. Nga na kama bato baza na ba 150 bana baorphelinat, bato baza na ba 200, na mituna bango bavivaka ndenge nini. Un moment lokola mondo ba, si je savais, je n'allais pas oser, mais kapo eza appel ya Nzambe. Soki nga moko lokola moto, en tout cas emona bayaka na nga, okomo vivre na batraumatisme, bastress, puisque tu dois faire face à beaucoup d'exigences. Et puis ka bana bazwa une classe, oyoka non, il faut tia bango cachet awa na uniforme, chaque mois na 2000 francs, 2000 francs. Oyo aza na coupe couture, Christine, oyo surtout ye matériel didactique ya chaque jour, il faut kosomba, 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 kosomba. Là, nous croyons que parmi vous, il y a des gens que Dieu a bénis. N'hésitez pas, si Nzambe a convaincre, le numéro na biso yango wana: plus 243 89 64 80 627, plus 243 89 64 80 627. Esengo na nga mpenza moni komona ete bana wana, c'est vrai, lelo oyo tokende na deuxième année depuis que toza na bango, bana bazwi esengo. Ceux qui viennent chez nous bandimaka te ke bana wana baza baorphelin. Alors so orphelin aza mwana lokola mwana nyonso te, esengeli abokwama na ndenge elongo. Bani bana baza na bonne santé, ils vont tous à l'école, bana basi bameseni, puis baovivre lokola bafrère na basœur. Et soki omoni bango même, tota na bango, kolia na bango, kolia ya bien, kolata ya bien, akende classe na saki ya bien. Tovisaka mingimingi excellence. Voilà pourquoi tonga toza nombre moko réduit. Malgré cela, 20 na ndako tia 20 enfants, ce n'est pas aussi facile. Donc Nzambe apambola bino, Nzambe apambola yo Alvin, toi qui nous accompagne, que le Seigneur se souvienne de toi. Et le 24 décembre, nous aurons une grande activité oyo tosalaki na première édition, deuxième édition tokontinue nango. Koseka ngai te, oyo bilobi na nga te, eza thématique oyo todéveloppe. Bana bayembaka, bana babinaka, e bana wana on a découvert baza na batala ebele. Nous avons un enfant là-bas oyo qui a été chassé d'une église sous prétexte ya sorcellerie, mais mwana aza na likabo ya koyemba. Baoyo baya bavideo mpe tosali epa na yo tant pasteur Charles ayaki ebele ebele ebele. Na profite napesa bango mbote et merci na nyonso tu. Ebele bamonaki mwana wana, mais un petit garçon de 11 ans, mais qui ana toza na badrummer parmi biso, toza na ba de bons musiciens comme le petit l'a sanctifié. Et soki wana te, nous avons un petit Dieudonné ana sixième année primaire, mais c'est un génie, azo réparer batéléphone. Côté courant ayekoli yango te, côté courant ayebi. Petit wana na chambre na bango, ye moko asala eloko moko etiaka mopepe. Je me dis, mais il est encore en sixième année primaire. Donc batalent eza kuna. Nga moko lelo ezokamwisa ngai. Lelo Christine qui en quatrième coupe couture, ye moko akoma kotonga bachemise ya bandeko na ye soki ebebi. Pour moi, c'est une fierté, une jeune abe. Oh, Nzambe azwa lokumu, ya un grand travail qui s'est fait, mais soki boappuyer biso matériellement, financièrement, je crois que makambo ya minene ekosalema lisusu pour la gloire de notre Dieu. Merci beaucoup, merci papa Max Menga, merci na bando nyonso balandaki biso. En tout cas, boyoki message ya papa Max. Nayebi place orphelinat ezali, aza kulutu mo aza très sérieux. Nayebi nde nini vraiment azwaka bana oyo neti baorphelin te, mais neti bana propre, bana na ye, ndenge asupporta koliesa bango, kolatisa bango. Nano azwi place, parcelle ya kotia orphelinat te, mais en attendant, faut tofuta courant, mai, ndako, kolia. En tout cas, bana kuna balia neti ke na baorphelinat mosusu te, bazala en bonne santé, bazotanga normal. Bosoutenir kulutu papa Max mpona ke mosala, vision oyo Nzambe alola atia kati na ye ekende liboso, mpe Nzambe wana kobosana bino te na baka na bino, arépondre. Numéro na ye yango wana. Merci papa Max d'être venu na sa moi, ondimi ke tosala émission. Donc nsima voiture tobatami na biso kaka. Merci beaucoup, merci na John Kamande, parce que aza na bolingo ya koservir bino. Moi eza makasi, place ya kosala émission eza te, na parke ka mutuka na nga, tovandi na biso na nsima na sa moi mpona ke kosala émission. Merci vraiment papa Mac. Merci, ça me papa va Albert. droit au cœur. Amen, merci. Merci na bino nyonso tobola na biso. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima nango toya kolobaka Nzambe aboye tokwa Yesu baki. Nous avons besoin d'une parcelle pour na bana. Nous avons besoin ya bus. Dans mon rêvaka. Bah, comme partage ton pain avec orphelinat, partage ton pain avec celui qui a faim. Oh, le matin. Bah, qui va tiki bana na classe. Oyo atour à midi mpe base batiki bango na classe, ke topesa bana bavivre comme bana nyonso to bana nyonso to. Donc voilà mpe message naza nango. Eza te ngai ndeko Max esongi na nkolo, nakambaka orphelinat Partage ton pain avec celui qui a faim. Bana bazongi classe, gloire à Dieu. Nous bénissons l'Éternel pour ceux qui nous ont soutenus, mais cela ne suffit pas, ça ne suffit pas. Toza na besoin bana bauniforme mwa ebele, baza na baketch ebele, basaki ebele. Et maintenant sikoyo kolia na bango, il faut oyo atour atongo bameli ntina ntongo, ntango bauta classe balie lisusu, base repose. De même mpo na bana tour ya midi, toza na deux vacations oyo bakendaka ntongo, bakendaka mpe midi. Toza na besoin bosunga biso na yango. Toza na besoin bamousse, toza na besoin bamousse, naolela bamousse mpenza. Tolongo bamousse wana ya mike mike, toza besoin bamousse mobondo, hein? Bamousse evimbavimbana, on en a besoin. Surtout kolia, hein? Kolia toza nango mpenza papa, kolesa 20 bana. Nga na kama bato baza na ba 150 bana baorphelinat, bato baza na ba 200, na mituna bango bavivaka ndenge nini. Un moment lokola mondo ba, si je savais, je n'allais pas oser, mais kapo eza appel ya Nzambe, suka nga moko lokola moto, en tout cas emona bayaka na nga, okomo vivre na batraumatisme, bastress, puisque tu dois faire face à beaucoup d'exigences. Et puis ka bana bazwa une classe, oyoka non, il faut tia bango cachet awa na uniforme, chaque mois na 2000 francs, 2000 francs. Oyo aza na coupe couture, Christine, oyo surtout ye matériel didactique ya chaque jour, il faut kosomba, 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 kosomba. Là, nous croyons que parmi vous, il y a des gens que Dieu a bénis. N'hésitez pas, si Nzambe a convaincre, le numéro na biso yango wana, plus 243 89 64 80 627, plus 243 89 64 80 627. Esengo na nga mpenza moni komona ete bana wana, c'est vrai, lelo oyo tokende na deuxième année depuis que toza na bango, bana bazwi esengo. Ceux qui viennent chez nous bandimaka te ke bana wana baza baorphelin. Alors so orphelin aza mwana lokola mwana nyonso te, esengeli abokwama na ndenge elongo. Bani bana baza na bonne santé, ils vont tous à l'école, bana basi bameseni, puis baovivre lokola bafrère na basœur. Et soki omoni bango même, tota na bango, kolia na bango, kolia ya bien, kolata ya bien, akende classe na saki ya bien. Tovisaka mingimingi excellence. Voilà pourquoi tonga toza nombre moko réduit. Malgré cela, 20 na ndako, tia 20 enfants, ce n'est pas aussi facile. Donc Nzambe apambola bino, Nzambe apambola yo Alvin, toi qui nous accompagne, que le Seigneur se souvienne de toi. Et le 24 décembre, nous aurons une grande activité oyo tosalaki na première édition, deuxième édition tocontinue nango. Koseka ngai te, oyo bilobi na nga te, eza thématique oyo todéveloppe. Bana bayembaka, bana babinaka, et bana wana, on a découvert baza na batala ebele. Nous avons un enfant là-bas oyo qui a été chassé d'une église sous prétexte ya sorcellerie, mais mwana aza na likabo ya koyemba. Baoyo baya bavideo mpe tosali epa na yo, tant pasteur Charles ayaki, ebele ebele ebele. Na profite napesa bango mbote et merci na nyonso tu. Ebele bamonaki mwana wana, mais un petit garçon de 11 ans, mais qui ana, toza na badrummer parmi biso. Toza na ba de bons musiciens comme le petit là sanctifié et soki wana te, nous avons un petit Dieudonné ana 6e année primaire, mais c'est un génie. Azo réparer ba téléphone côté courant, ayekoli yango te. Côté courant ayebi. Petit wana na chambre na bango, ye moko asala eloko moko etiaka mopepe. Je me dis, mais il est encore en sixième année primaire. Donc batalent eza kuna. Nga moko lelo ezokamwisa ngai. Lelo Christine qui en quatrième coupe couture, ye moko akoma kotonga bachemise ya bandeko na ye soki ebebi. Pour moi, c'est une fierté, une jeune abe. Oh, Nzambe azwa lokumu ya un grand travail qui s'est fait. Mais soki boappuyer biso matériellement, financièrement, je crois que makambo ya minene ekosalema lisusu pour la gloire de notre Dieu. Merci beaucoup, merci papa Max Menga, merci na bando nyonso balandaki biso. En tout cas, boyoki message ya papa Max. Nayebi place orphelinat ezali. Aza kulutu mo aza très sérieux. Nayebi nde nini vraiment azwaka bana oyo neti baorphelin te, mais neti bana propre, bana na ye, ndenge asupporta koliesa bango, kolatisa bango. Nano azwi place, parcelle ya kotia orphelinat te, mais en attendant, faut tofuta courant, mai, ndako, kolia. En tout cas, bana kuna balia neti ke na baorphelinat mosusu te, bazala en bonne santé, bazotanga normal. Bosoutenir kulutu papa Max mpona ke mosala, vision oyo Nzambe alola atia kati na ye ekende liboso. Mpe Nzambe wana obosana bino te na baka na bino, arépondre. Numéro na ye yango wana. Merci papa Max d'être venu na sa moi, ondimi ke tosala émission. Donc nsima voiture tobatami na biso kaka. Merci beaucoup. Merci na John Kamande, parce que aza na bolingo ya koservir bino. Moi eza makasi, place ya kosala émission eza te. Na parke ka mutuka na nga, tovandi na biso na nsima na sa moi mpona ke kosala émission. Merci vraiment papa Max. Merci, ça me papa va Albert. Droit au cœur. Amen, merci. Merci na bino nyonso tobolana biso. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta. Nsima nango toya kolobaka Nzambe aboye tokwa Yesu baki.